Bonjour, bonsoir, peuple congolais, na pesi bino mbote bisika bozali, kimia ya nzambe, pe protection divine et couvrir biso nyonso kat na maladie oyo ya coronavirus, oyo ezali plan ya diable pona ko exterminer peuple de Dieu, makila Seigneur Jésus-Christ bomba biso. Lelo na ye kosala oyo ezali video lisusu ya coronavirus. Juste ezali nini. Tosolola moke à propos pona coronavirus oyo. Coronavirus ezali microbe oyo moto asali. Ezali maladie moko créé na mutu. Ezali ya nzambe te. Mokili bazali kowelela bokonzi na yango, mais bazali kobosana ke mokili oyo biso tout oza ba passager. Coronavirus ezali maladie oyo to microbe oyo basala yango depuis 1981 ezali na Chine. Chine asala yango ezali sous forme ya ba bombe anatomique. Bombe atomique plutôt, atomique. Donc, Chine a déclenché un mot, je crois, ils allaient pour na trade deal na bango, ou bazali ko sala na ba américain, ba mindele misusu, vi ya babiloko na bango koteka. Réponse, ils allaient pour les soso, na mboka na bango wana, séparation na bango na Hong Kong, et que ezali ko poussa na ba créer eloko moko juste pona ko détruire mokili parce que ezomona na lokolo eloko te meze eloko omoni ndenge na apesa ki exemple na ba audio passé pona ba langue oyo ba rwandais ba changer pona Congo mais ezomona na lokola oyo eza nango tina te mais yango na nde makambo. Je crois que na Kinshasa président Félix Antoine Tshilombo alobaki ndenga ba président nyonso ya mokili balobi pona kozwa ba ko prévenir ba précaution pona mboka na ye pona population na ye. Je crois que message na ye ezalaki bien mais ezape na bato mosusu oyo bandimi yango te na ba raison moko quelconque na banzi biso na bino tokolanda nan audio oyo bongo nazonga lisusu après. Papa kombo nani? Kombo nanga Wens Matabisi. Wens Matabisi. Papa toyoka ki nouvelle ya président de la République wapi annonça ki peuple na ye mokolo ya lobby hier to le bana français bongo que coronavirus ici ekoti na RDC 7 personnes déjà baza atteint la maladie wana et puis to moni bino peuple ya matete botombo ki makasi ndenge président kangi ba terrasse ba église akangi donc ba école à bana. Pour nous couper ça moi vie décision ezalaka bien mais avant qu'on soit décision surtout totanga même na kata classe batalaka ba avantage na ba désavantage ba inconvénient faut qu'on ba précaution koyeba ko aviser peuple congolais pour le moment mutako ignorant wazate to vivaka na taux du jour mutu fa bimali kwa moi quelque chose parce que ba emploi ezate ozomona kwa quelque chose pour nanda ko balia soit disant bato ba terrasse wana soit disant ba église peut-être pour nga ba pesina ba son même à l'église il faut pas l'opérationnel ni ba fêter zala peut-être ba peut-être ya ba funérailles peut bimba mona morgue qui mala mona cimetière tout ça là ba préparaka on prépare les gens pour préparer moral là bato ebi parce que tout le monde a conseillé que nos virus c'est ça avec que virus c'est ça mais toujours ka ba paramètre belé ba parce que ba bimina version que ah oui comment te pour moi ça makasi ko jobi noté ba so bimi que non ici jobi 2 3 ou 4 personnes réseaux sociaux pas boy ko na muto ta so ko France ya ki abani ko te simeta ki compliqué ka so ko na ministre adabe so ki balar wana za ba kamuna bango bo ba so ba biko ba kango ya ki so hotel moko ba bila so ki belle vie na ville ko na ba kai ba de moni mbadi ya basoda ba ke ko zo mutamalete ba ke kangande virus bateli bakanga virus virus aza
noble. Mais message à présent bien pour protéger le peuple. Bah précaution pour le peuple en haut parce que le peuple va souffrir. Vous comprenez? Et on se que tout le monde a vraiment l'hésité. Parce qu'il y a des moments où va vivre peut-être moi mikate, tout moi macaroni va là bas à l'école. Tout de quoi ça prépare qu'il l'on a à comme tous les dépasse toi salon. On a macaroni mikate, on fait macaroni mikate on était comme poche pour nous on balia. Vous comprenez? Tout ça n'a pas précision, c'est un message ou message est bien, mais ils ont fondé. Vous comprenez? Tout le monde a un upset, il a été à cause de pour s'en sortir, n'a pas de difficulté, n'a pas de crise auto-passée dans Katamboka. C'est un peu ça que je peux dire. Voilà, merci beaucoup papa, toujours continuer Kaka Bandeko besoin. Merci Bandeko, je crois que Oyo papa lobby est important. Toroyo koyo kabatunios tout. Mais papa lobby que message est bien, mais ba précaution. Nini l'État joue pour na peuple nae. Bandeko tozali koloba yango ezali kambu ya sentimate, ezali kambu te ke ya muto ayebi to muto ayebite. Peuple congolais ayebite eloko nini ya lingi. Omoni problème ezali. Peuple congolais akoma na ye muumbu ya ba politicien kokumisaka bango kolandaka bango. Ba politicien oyo bazali incapable ya ko créer misala pe ba ko créer yango te. Donc nalobaka yango mettre fois politicien ate mikili ya ba mindele ba créer ka misala te. Ezalaka peuple mne muta créer ka misala. Bango eloko sengi na bango il fallait baye ba kosenga to koloba. Tango ozolanda mutu intérêt na yo ezali nini? Tango ozolanda mutu, tango bozo solola, tango bazo benga bino pona ba marche, tango bozo sala makambo na bino, intérêt na yo ezali nini na makambo yango? Intérêt na yo ezali mosala, intérêt na yo ezali vie na yo na famille na yo, donc moi sinon na bana na bazala bien, intérêt na yo ezali fofuta maka, intérêt na yo ezali ke faut longola o ezali ko senga senga na famille na yo, intérêt na yo il faut nini social ezala bien, économie ezala bien. Donc o ezali première test. Je crois que depuis Congo eza Congo parce que tozolo ba na génération na biso. Na génération ba papa na biso eleki na ba koko na biso ba vivre ba première guerre mondiale, ba deuxième guerre mondiale mokile telema. Oyo sikoyo ezana nute ke o troisième guerre mondiale. Mais ezali eloko oyo de torolo bango ke ezali guerre parce que epekisi bato batambola etelemisi mokili. Coronavirus yo eloko moke mais ezana makambo nango mokile telemi. Ba navire ezo salama te. Congo avivaka na mboka bapaya. Congo ezali mboka moko ndire etondande ba millionnaire na ba billionnaire. Donc moyen ko sala musala ezalaka te. Donc ba vivaka na ba biloko ba paya ba pauvre o bazo sala la bango bazo ya bango batambo bazo somba. Voilà Congo ndenge ezali. Bango ba yebi ke politique yango wana nde mutu ezali économie. Diamant o bazo benga naturel ressources yango wana nde économie ndeko ezali erreur grave. Tozali ko yebisa bino o ezali première test to yebite corona o so réussir la kan. Tozo souhaiter yango tozo senga na nzambe ke vraiment asa asunga biso eloko oyo esila bato bazonga na musala. Congo a fonctionnaka na biso batalibanda na minute tozo solo la boye Western Union ezaya kokanga na minute tozo solo la boye ezala bamboka mususu bazo pekisa circulation. Na minute tozo solo la boye ezala ba compagnie mususu bakangi bazongisi batu nandaku ba mususu bakofuta matin situation catastrophique. Mais awa biso na poto to ressentir yango na ba facture mususu to na biloko mususu. Mais combien de fois na Kinshasa o ba dépendaka na biso? Voilà bisi ke ezali. Est-ce que Félix Tshisekedi azoyeba yango te ke via mutu ezali production? Tant bazolo bake nzambe azali nzambe ya génération na génération. Elingo loba nini? Elingo loba ke génération obino pe boboti bana na bino. Bana na bino pe tant bakoli fo babota parce que biso to kokufa bana na biso ba remplacer biso. Bana na biso bakufi bakoko na biso ba remplacer bango. Mais c'est comme ça et loko tozali ko produire lelo yango to kolia lobby. Réserve à production ezali ndenge nini? Congo est comme mboka ya ba politicien batutu na ba donc peuple na ndambo bata gouvernement bango nyonso ba koma ba politicien
Voilà place mboka ekufi yango wana. Voilà maintenant bino bato bokena kobengaka ba investisseur tozo ebisa bino ke bo créer ba investisseur na bino bo signer loi o ezali na constitution bo benga bato bazali crédible bato ba yebi tozali ko jouer awa na intelligence te tozali ko jouer awa na expérience engolo bake bato basali oyo basali ke basala na ba industrie basala na ba biloko muso ba projet économique ba oyo ba yebi yango non par écrit na école auto na classe eloko mo ba fandi non mais oyo asala na ba compagnie ya minene batu wana nde bazala pona kotambusa masolo. Voilà maintenant premier test Félix ozwi yango biso tout ozwi yango na génération oyo me yoza président sikoyo lakisa peuple na yo ke place au vandi production yango yo bole kaka bisika boye commune na commune boza kozwa biloko na bino na ba place boye batutu bayaka bazoka ba biloko na bango parce que na poto ezali sikoyo ndenge wana lakisa biso yango mais soki ezali te mboka nesa ya kokufa bande komboka ezali te boza na mboka te bino ndenge bozali wana bozali bato bokokufa sima lobi bako remplacer bino na bato bozo ndima yango te awa na libanda ezala bande kona biso oyo bazali awa bango tu bakoti na distraction na ba politicien ya Kinshasa bazo yeba te ke niveau oyo makambo ezali pona peuple na yo bozwi ba télévision na bino YouTube bozo lobelela ngo makambo busoba mena tala siko situation tala bato amayele lokola ndeko autu ko lobaza mutu amayele a raisonner message ezali bien mais atie mais donc eloko ezali te siko to kosala ndenge nini bandeko to solo la ka vrai to tika ba sentiment totika ba sentiment na lobaki yango awa bato bakobongisa mboka wana ndenge prophète Kimbangu lobaki ezali bato bakuuta libanda muto oyo akuuta libanda ba politicien eloko nini siko balakisa biso eloko nini bango basali ba production ezali wapi oyo ba réserve ndenge biso tovandi na ba Amerika bazala ba réserve biloko akolia ya 50 ans ke bato bakovanda bo 50 bazokabola bato ba biloko bazofuta bango na banini na mboka wana ya biso ya Kinshasa wana est-ce que ba réserve ezali soki ezali wapi ba manufacture ezali wapi peuple botelema bosenga indépendance économique ta yango oyo so boso comprendre te botika kolanda bango babengi bino boya awa bokei kuna nini otala bobotomboki bosali me bango siko bazana mbongo na maboko bango bazana basaki ya fufu basaki ya loso na ndako ba milki banini bazala ba masango bino bokino omelaka na bar na ndako me bakangeli binongo bino bozana eloko moko te le voilà siko via mutu eza politique te via mutu ezali social na économie pour la information na bino bosenga bango botika la libre politique ezali eloko moko te bozala ba fayulu ba bemba banani bazoko sabino na moyo me na butu bazozwa mbongo kule pa ba Rwanda bato bino bozolanda bokende na ndako bemba bokende kolia apesa bino biloko bokende na ndako fayulu apesa bino biloko ba ndako ba muzitu wana bino bozolanda bapesa bino biloko bino bata IDPS bokende na IDPS Félix apesa bino yango. Donc il faut bozala batu bokola o ezali premier test eloko oyo ekemema biso na 3e guerre mondiale tozali awa. Donc tout ça l'aventure te ba Rwanda bazokota bazopusa biso ba théâtre kaka ba distraction lelo ba biloko soya oyo ba théâtre kaka ba distraction Congolais zo comprendre te Congolais komi lokola nyama asange mayele mais biso bato tozana conscience nano tozali komona makambo ndenge ezolenda toza koyebisa bino peuple congolais botelema bosenga indépendance économique na bino bosenga yango ezala bien mpona bino soki bango bayebi yango te basollicite bato lokola biso bato lokola bandeko mosusu oyo bayebi yango baya basalisa bino na mboka politique ezalaka eloko mosusu économie mpe eza eloko mosusu me badiama na baor wana eza économie te ezali barichesse ya mboka soki ezalaki ndenge wana bamboka lokola bafrance baparis balondres baamérique banani elinga kokwea parce que bazalaka na banaturel ressource te ozomona yango donc so tovandi awa tovandi mpona bamisala mpona production donc bayeba yango batika babiloko okende kolukaka bato kuna boya kosala te biso moko tozala maboko na makolo toza mpe na mutu to aider peuple na biso siko peuple azolela situation yango
Félix Yozo qui pouvoir malgré le baki yango qui kokate mais soko yebaki qui kokate fallait pas zo yango il fallait pas zo yango siko lelo yango siko peuple azolela peuple ayebiso eloko asala te mais malade komi peuple azana choite andimi akufa pour ateka na balabala azwa mbongo les voilà eloko oyo ete ya biso na bino tokota masolo yango ya ba politique yango na loyengete totika mingi ceux qui comprendre te ba o bazolo ba bien to pesa bango chance ba loba parce que message na bango za la capter o le toya na bambuyema donc vidéo na sali pour na koloba ba biloko ya coronavirus na lobela ki angote mais na lobela yango sikoyo peuple congolais yeba acha makanisine sika moko nzamba sali sabiso mu peuple ele katoluka moya ko bongisa merci pour na bino banzo.